Simon Poso Lobito mama mobala pembe ti na Dubai aye osoa na bino kaka mama ye eh, poto makambo mokili makambo mama lalulala bolelo sona ndonge simo poso nde ya ye ya na ye nasowa na bino kaka oyo ekoswa ye alimbisa oyo mpe ekosala epasi ya eza nango makambo eh, eza nango fin du monde te naza nanga mpe eh, nini te frigo te mpo nabomba makambo to naza banki mpo nabomba makambo oyo ekoya ezaka lisolo na ye kopartage na bino oyo ekosala epasi eza ye natangi nkombo ya motu te libanga na molilo ekozwa mpe moleki nzela lalulala nga wana naye kobongisaka nde nabongisela bino makambo. Ah, Simon Poso e mobala pembe te na Dubai, batamadaye na batamandranden bakodoka mama. Oza libumu munene yaya, oza libumu munene, en plus oza na mbongo te, bongo ndenge faso epesaka mwasi kanda. Soso lembe Héritier Wata, makambo eza na mboka oyo eh? Aha. Oza libumu munene, en plus oza na mbongo te, bongo ndenge epesaka mwasi kanda wa nyonso banda koloba na mwasi azomona eloko te, azomona kaka ke akanda ngo libumu yango sikoyo ezopesa ekanda mpo eye na eloko te eh, yo bongo omba lipasa tozozela kaka eh, yo bongo eza bongo eya bongo kilelo eh, kikala nde bakondima ngo kikala moto esali lelo. Oza libumu munene, en plus oza na mbongo te, bongo ndenge epesaka mwasi kala. Tekele bumba mboko eza na makambo nalobi kaka eh, bongo nalobi kaka depuis kipomba tozozela sele oscram oyoki yango eh? Eh, Didier Lacoste Sam Tuchi na panzi makita lala lulala bolelo sona ndonge.